bande kwa bolingo bande ko ko mbota bino banso ezali bonde ko na bino Jean Belé le ezali mardi le 16 octobre 2018 bande ko na yeli susu pana masolo na biso makametele ko na biso bande ko toyebi ke esali le loyo 20 ans 21 ans mais que le mien soit congolais bazo kufa la maladie te bazo kufa mingi ko boma bango le loyo na kati ya 20 ans on a près de 10 millions de congolais bakufi déjà bakufi la mort moko violente na machette na minduki na mbeli na ndenge na kobeta et sans compter basi na biso bana na biso bakoko na biso batata mwasi na biso bazali violé bandeko ndeko na biso docteur Mukolo a eu prix Nobel de la paix ils allaient pas seulement qu'il va reconnaître ba viol au sami na mboka na biso que c'est là comme neno etikali oyo to lingi fo ezala reconnu ezali massacre sami na mboka na biso bandeko toto la kaka pembe na biso bandeko na mboko ezali pembe na biso voisin na biso Rwanda il y a plus de 20 ans il y avait le massacre de 800 000 personnes babenyango génocide. Mais au Congo, il y a eu le massacre de plus de 10 millions de personnes et bien jamais génocide. Bien sûr, nous avons cessé de génocide, mais nous programmons jamais le génocide officiellement. Nous avons Liban paix à l'Obayango. Bato bazo kambeko na biso pe balobango te. Effectivement, bango bakyo lobango te parce que bango pe bazali ba complice la carte génocide. Bazali ba associé la carte génocide. Bazali ba accompagnateur na carte génocide. Parce que bengi génocide, il faut pointer pe ba génocidaire. De place makabezali yango wana. Yango toujours kake ba proclamer jamais. Ils n'ont jamais condamné aussi les massacres qui se font dans notre pays. Jamais. Bandeko. Bon, biso to tika wonde nyona. Bandeko bazo kufa baza ndeko na biso. Baza makila na biso. Ezala na Est kuna, na Nord Kivu, na Sud Kivu, na Maniema, na Dekasai, na Bandundu, na Okongo, partout. Parce que Otazo Kufa, ezali makila na biso. Nde lelo, biso ba peuple congolais, to kanisa yango. Nde tomona ki boye, tolobi, il faut to proclamer biso mo ba congolais, journée à génocide. To sali le mercredi 24 octobre, la semaine prochaine, to bengi yango journée à génocide. Journée à l'ika te pas to bengi journée à génocide, et pas to gisu to tika le susu na blog à likolo te. Ezali pe journée to ko démarrer bandeko. Processus autre baki na bino ya kosu ki sa régime ezali en place. Régime ezali na kati nango ezana bateau bazali ba génocidaire. Il faut aussi lisa yango. Pas to yebi yango déjà. Des alliés des débuts de la fin de ces régimes. Tout ça na processus autre kenalango to ko yebi sabino. Bandeko, le mercredi on trouve la ligne. Tout ça c'est dans la bino sur ba congolais. Congo mobimba. Ba congolais bazana libanda na diaspora. Mukolo wana le mercredi 24 octobre, tout le tabisson de Bilamba à Mouindo. À moins que ceux qui ont la moussala, ils sont obligés de Bilamba uniforme. Tout le Bilamba à Mouindo. Et puis, na midi, et si quatre rosala, na mboka yosu rosala. Na midi, tout le matin, observer une minute de silence. Pendant que ça minimum de Konabiso. Et vous allez justement mounene, aux Zolex, que Biso ba Congolais, te reconnaître le génocide, et puis te proclamer en gros. Donc, le monde Eyeba, qu'il y a génocide, il y a eu génocide, et il y a encore génocide au Congo. Il faut que nous baille bango. Bakoye bango na bandege nini biso nde ba congolais di photo lo bango ya mona ezali pendant journée wana à partir de la journée wana to vanda ka te kamimi moboko te et que ça la début aussi ya ko mettre fin na régime oyo ezali associé na génocide nde to bisa bino bandeko makambo élection oyo ndenge balobaki to ba na bino ko salema te to ko tika ngo jamais esalema
pour la nini soto tika ngo salemi na ndenge batuana oyo ba violer ba droit humain na kata mboka na biso ba droit ba violer ba constitution na mboka na biso ba violer ba texte na mboka na biso ba violer ba droits fondamentaux na kata mboka na biso ba violer ba liberté fondamentale na kata mboka na biso ba ndio ba sala l'élection so ba sala l'élection et vous allez pour la bango moko ba gagner batika na pouvoir ya wana biso peuple congolais ceux qui vraiment to moni passé ndenge ba ndeko biso ba kufi na makambo Italie autre toujours la telango pile ndenge na la telango mundu lelo tout le monde dit matel connaît salema so to ndimi ango do to ndimi prolongation il y a régime et ba génocidaire ndet ya mona moni tumba toujours bunda yango wana alors to senga bino nini to senga bino bo propager makambo tozoloba na ba image tozotinda na ba bilo nyoso bo propager yango bande ko so ba ibake le mercredi le 24 octobre biso so oblama mwindu et puis une minute de silence à midi oyo ko landezali nini oyo ko landezali to pesa bino d'instruction mukolo na mukolo parce que tozo kenda na fin ya régime oyo plan to sala kinde to ebisaki bino ezali déjà en marche et ko démarrer le mercredi le 24 octobre ndé mukolo mukoto ndo sabino lo nini ko salema et lo nini bino pe sala parce que to lingi biso ba congolais biso to participer pour to ko sabato bandeko na bisaka bino ke mutu moko to libérer Congo soki biso moko te Congo za biso mutu moko ta lingi Congo ko leka biso to moni makamesa na francophonie bato ba baluki biso et ça bato to tiaki motema yango moni bosala mayele to sala mayele to sala kidibate bandeko bato biso bazo tuna balobi mais et ko sala mandeke nini bandeko il y a un an à ce moment ici précis to lobaki yango to lobi to ko sala vote ya administrateur to ko pona administrateur bato ko voter partout na Congo bato mo baga et ko sala mandeke nini faisabilité zali wapi et ko sala ndeke nini et Kabila zana armée azana police to lobi bo vanda kimia to ko sala ngo bandeko to sala yango to dribbler Kabila to dribbler armée te dribbler les services de sécurité, te dribbler la police, tu vas voter calmement, tu vas voter, tu vas voter azokate, tu vas voter 10 400 000 Congolais, tu vas voter librement. Tu as une image, tu as une vidéo, tu vas monango. Ndé peut trop ça la ngona. Tu es bien tu ça makamona biso, tu es biké, ndé tu dribbler, ndé tu kenda pour toi si ça makambo. Tu vas pas battre ceux qui te promettent les kambo to ça la kango. Oh, tout ça qui a voté, c'est là qui est compliqué. Oh, il est compliqué. Il y a toujours bien la bino, vous avez la confiance, tout que dans le camona et que ça les ma bandeko. Bandeko. Et là, comme nous sommes les alliés, les alliés, bino nyoso, et si vous alliez, vous sensibilisez dans l'école, dans la winje, dans la zando, dans misala, vous sensibilisez baninga na bino, so vous message yo, baïba que le 24 octobre, dans banda kwa njambe, dans la musique, dans la likelemba. Le 24 octobre, il y a eu journée, il y a génocide, biso to proclamer biso peuple congolais. Biso to quitter la balabala, to côté les mains, to lati bilama mwindu, to observer une minute de silence pour la mili moya bande kola biso. To se na pe na banda kwa njambe, ba beta ngonga na l'air Rwanda le 24 octobre. Na midi ngonga beta na ba paroisse nyoso, pour la to lobake, le lot to kanisa mili moya bande kola biso. Bande ko, njambe bukasi bonso, après ça vient makasi. Mboka na biso to gagner tumbo. Na biso bino ke to comme en élection yoté. O to so banda et le processus il y a début de la fin de ce système o basali associé na génocide. Nzambe abatela bino mabota na bino. Après ça biso makasi biso bana Congo, après biso pe mayele lisusu pato si sa makambo yo, to libérer mboka na biso. So mboko ezali libérer to kota na transition ya malamu. Transition o yendeke to sala vote et ministère biso ba administrateur il y a un monde qui permettre biso tous dans ba élection apaisée bato ba ko gagner ba gagner bato ba uzala makoto gagner ba gagner et que permettre tout côté na vraie démocratie ou ba liberté d'expression vous allez respecter ba droit de l'homme vous allez respecter ba kota classe na ndenge elongo bani ba ko soigner ba malade na ndenge elongo bani bato ba uzwa misala na ndenge elongo bani to ressources na makambo to zana ngolo loté ba sola la biso ba futa ba mbongo na ndenge elongo bani ba policier na biso ba uzala bien enseignant na biso ba kozala bien, ba fonctionnaire ba kozala bien, ba infirmière pa kozala malamu. Mboka ekotambola, lo mboka so tambola. École na biso ya l'école moko riche, mais makambo yeso le kande et comme si biso pauvre, ya mona to komi ba misère. Bandeko. Baloba na français, le salaire de non respect des textes, c'est la misère. Ya mona to vivre ce que. Pour la Congo téléma, il faut to respecter ba texte, mais bato bazana pouvoir le loyo. Bah on ne va respecter ma texte, bah respectons jamais et au sel m'appelle jamais.
Njama Bokasi yon sabate la bino bason, na kati maboto la bino. Merci. Ok, non, oui, merci, merci, merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Merci tous les diasporas, les Lobisoda, Kulutu, Yaya Idi Bolombo, greffé international. Les lots toye awa kupanda vérité, pe confortifier peuple en Zambie. Peuple congolais, boza peuple ya ba pasteur te, ya ba politicien te, ya ba musicien te. Bozolanda biso na Londres, na Belgique, na France, na Allemagne, na Suisse, na Hollande, na Italie, na Luxembourg, na Autriche, Espagne, partout en Afrique. Peuple congolais, vous allez, peuple dédié. N'habitez sous de tout le banamondoni pour peuple ayoka, peuple congolais. Vous avez esclavité. Peuple congolais, il fait tout se repentir, il fait tout l'ongoa na ba idolâtrie. Moment où tu es comme une idolâtrie, oza kokufa ya omoni nzambe atiaka Jérémie maloba na monoko pe abukaka bikeko nyonso ya bana Israël et puis roi ya Israël wana amonaka ka Jérémie zoba bazo comprendre te et puis ba message nyonso Jérémie apesaka nakasi bino bomona ndenge roi wana akufaka te me batombolaka emiso. Papa Kimbangu ayeko bunda bitumba oyo. Papa Kimbangu notre prophète onzambe akitisaki na mokili ya Afrika pe ya mokili mobimba oyo amonaki abundaki na baberge Léopold II mpona tozwa lipanda o le 4 janvier 1959 Papa Kimbangu bakangi na 1921 aye kokufa na 1951 ça fait le 12 octobre ezalaki 30 ans asalaki 30 ans na prison prophète Papa Kimbangu. Yango tozongisi na lokumu epa ya Dieu Tout-Puissant mopesi pema tata nzambe pesa biso fort makasi longola oyo to ekotungisa biso na bitumba oyo yo bundela biso bitumba oyo biso tokomona te mais oyo tozomona toza prida plus que serpent yango nabeleli na kombo ya mwana na o Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo le roi du monde le Géble makila ya Patrice Emery Lumumba makila ya Floribert Chebeya Bazana makila ya Eric Boloko loko akufa na Mbandaka makila ya Rosi Mukendi Chimanga makila ya Arma Tungulu les diaspora les plus courageux makila ya Pasteur Lukusa makila ya Général Ngwala Panzuna Général Bekazwa makila ya Mamadou Ndala makila ya Cédric Nyanza asemolaka kaka po bayibi Tshisekedi baélection akufa pe alikaka ka ndenge wana akona mona place bakundaka Cédric Nyanza lemsu pe basalela etombo te lemsu pe na bambula oyo na baérosion nzoto no pe ekende ezali mawa tro lelo toza na plus de 428 morts na maluku wana bandeko na biso bana tombo peuple congolais l'air est grave situation eza catastrophe peuple congolais tobima nao na bathéâtre tobima nao na kotalaka makambo apapamba peuple congolais omoni baventure ezoleka bacongolais bazosala mpo na congo namona yango eleka mpe na ntango ya Israël Moïse aye na message ya nzambe mais bato mosusu bana Israël bazotelemela Moïse moto aye na message ya nzambe mpe babundisa Moïse nzela ti Moïse akenda kozwa kana na nzela yango amonaka kana te yango biso tosi tocomprendre na molimo peuple oyo etelengani baka peuple ya nzambe initi tozwa kana na bango biso tozolobaka vérité tozocontinue ti jusqu'à peuple congolais acocomprendre ke
dessin na ye ya moto ndenge kuluta lobaka ke si 100% ya vie 90% ezalaki pa nzambe nzambe atikela biso ka 10% ya vie to vivre na mokili na se mpe moto moko akozala éternel aza te moto oyo toyaki na se ya moi do toya mobembo na se ya moi toza bapassager oyo nyonso tozwi na se ya moi ekotikala na se ya moi bandeko na ngai lelo mpo tokɔta na mozindo bomona nde bandeko bazokufa na Ituri na Butembo Beni bandeko bazokufa na Équateur na de Kasai toza na 400 000 enfants ero bandeko na ngai bazokufa na nzala mais ozomona bandeko mosusu baza na France bazokontinue bathéâtre lokasa akoma France akoma Belgique Londres Suisse na kati ya ndako na aza na batolete oyo ebendamaka mai loka tozwaka yango na Congo te do azoloba bato bakufi na Congo etali ete bato mosusu basine bacontrat ya liwa soki akufi naningi bokundanga so na Congo te bokundangaka na Pate bokundanga na Molembeki na Jeti ok mabele ete ok Joseph mwana na Jacob ntango azala na Egypte akufaka bayaka korécupere ebembe na ye mpe ezonga na mabele ya Israël. Moi je crois que peuple congolais tout se repentir toi na besoin kaka bondima biso te toi na besoin mpe bobetela biso maboko te mpo même nkolo mokili Seigneur Jésus-Christ bakrashaka na ye babokelaka ye basoi babetaka alobaki ke ni ye prophète chez lui na mboka na libota nao bakondimo te mais bakoka kondimo après ke moto azalaka motindami ya nzambe tosalaka ye mabe ebele nzoka makambo moto na bandaki koloba yango esalema yango peuple congolais ezali grande humiliation peuple congolais bopesi nzambe mokongo oyebi ya beaucoup tozomona soit Juno Willy mbote yango wana René Mukamba yango wana mbote bato tu bozolanda biso tozoteya peuple congolais fe bacomprendre dimension est-ce que ere oyo eza ya polémique ere oyo ya kobetela bapoliticien maboko ube bapaster maboko yango namoni ke ife toteya bino mpo bocomprendre bitumba oyo tozobunda eza na bitumba ezobunda na dimension nini tozomona bayela biso bible tozosambela bible mais bapaster na biso bazosalela bible ya Congo te bazosalela makambo oyo ezoleka na Congo te bobi role ni Jérémie asalaka role nini apôtre Paul asalaka role ni David asalaka Salomo asalaka Abraham asalaka Isaac asalaka Jacob asalaka tomoni me Jonas tomonaka Jonas prophète ayaka mpona korégitimer pouvoir ya makila te prophète soki bakitisi ye na mboka akodénonce makambo nyonso ezoleka na mboka na ye akozala contre injustice po bible yango moko ezoyebisa biso ke mopaya akoki kodirige bino te na kati ya bible soki bomoni mboka oyo mopaya oyo boyebi ye te aye kodirige bino akomi koboma bino bokomi okufa kwa bandindi boyebake malédiction ekoti na mboka wana ife bato base repentir bazongela nzambe ya solo bato bafukamela nzambe mpo yo ntango ozofukamela nzambe ozoyeba valeur ya mabele na yo te mabele wana esalemaki na liloba nzambe tovanda Juno Willy aza na États-Unis bandeko mosusu bafourmi rouge baa na bacanada Christian Bola mpe aza na Canada namonaki na États-Unis tomoni bakongolais mosusu baza na Londres bamisusu baa na Belgique yo meka kaka kosakana na Belgique na France no okomona mbile kokwela yo beta belge moko okomona okomona ndenge bakoka kozwa mais bakongolais basala ya nzambe bapesi nzambe mokongo quand on dit nzambe mokongo ezali mabele po ava biso tosalema ebale esalema makambo nzete esalema nzambe asali liboso mabele wana ezali nzambe esalemaki na liloba ya nzambe lelo biso bakongolais toteki mabele oyo eza riche na mokili mobimba mpe esalema te baza koextermine biso lokola banjinji baza koboma biso lokola bangungi mais congolais aza na Canada na Belgique na États-Unis bazokontinue miziki bazokontinue bathéâtre do bato bamusicien baoka banyoka longo bafali bato ebele
donc mpo na bango l'argent mabele ya Congo bana tina na yango te bokufa te bango baza na business oye neti moto moko namonaka ye ayebisi Seigneur Jésus Christ alobi Seigneur Jésus Christ nalingi nalanda yo tata na ngai atikeli ngai bamillion na mbongo akosakana te Jésus Christ alobi olingi olanda ngai mais komélanger 2 mètres te mpona ube oteka bomengo na yo nyonso oteka bomengo na yo nyonso mpo olanda ngai ozala na ngai soki olingi ngai teka tu estce bapaster ya Congo lelo bakoteka tu balanda nzambe oke lelo bapaster bakomi kosala baflat hotel bapaster lelo bakomi flamingo place ekobo makambo tomonaka na Sodome et Gomorrhe paster moko oza na 5 ndako 10 ndako bapaster bazobotola bato bandako baobotola bato babijou oyo tolobakaki oyo Yesu Kristo moko alobaki bomoni bango bakoyaka na kombo na ngai me natindi bango te kongolais mpena azomona ke Jésus kuta atinda nde bapaster wana te me kongolais azolandaka bango bakosala kaka idolatrie mais eza déjà ekomi esclavage yango moni tokokende na masese po tozongisa peuple na nzela bafaire comprendre ke tofaire comprendre bango ke peuple congolais bobungi nzela bosacrifie mabele bosacrifie nzambe etake biso tu bacongolais tosacrifie mabele tokomona bonheur te malédiction ezolanda biso partout. Christian Bola, bonjour. Bonsoir. Christian Bola mbiama na États-Unis na Claude Moutima. Lelo congolais il faut zonge la vraie nzambe. Congolais longana ba idolâtrie. Congolais longana ba église oyo eza ko botola bato mbongo na makasi. O soso banda kwana po to sa église bon mona kuna na kombo ya passer na bandeko. Peuple congolais ba passer na baza ba magicien oya Congo ba Saint-Esprit ba milimo musanto balobaka ba ya lokuta ba ya pona Congo te ba eko exploiter Congo ba eko exploiter peuple congolais ba simi ba magie bomoni pasteur moko bo rwandais auta ugandais so ugandais barak c'est rwandais tout na yaka akoma fungole église na limiti ona azo kosa bato bakangie na Brazzaville ozomona ba pasteur mutombo ozomona ba Marcelo makamba Congo etali bango te mais yo ozote amour mais mboko yo vandi amour ezate mopaya zoboma peuple yo Marcelo ozoloba nini mukuna c'est l'argent bolanda ka exemple pasteur mukuna Marcelo Kakenza Ngalasa mamba sikatenda bozana ba Denis Lese lelo bolia kala sima mugalo azofuta bino ba salaire na Rubero mopaya ayeko corrompre bino na mbongo na bino moko etaki bozana vérité te nzambe apesi bino pe mokongo o nzamba lobaki na kati ya temple ke église na bino ekotikala ta pierre te abaki soki bobomi na epée bokokufa na epée lelo tozomona peuple congolais azokufa refoulement tout d'abord ya ba congolais na Angola tala ndenge bazobeta congolais soki lelo biso ba diaspora tozalaki ini mais tosisi bitumba po moto na moto azoloba na ndenge na ye moto na moto aza na vision na ye donc tokomi neti bato moko baza na tour de Babel biso moko mpe tozososola te olingi kaka oya ojuge Jésus alobi kojuge te mpo bajuge yo te avolongola boketi wayambo lipoti yo mpe tala oya mpe na bapoti ebele na miso na depo obotama osukola na miso te me yo olokola motu moninga poti komba na liboso ya ndako na otala ya moto mosusu donc peuple congolais lelo biso na greffe international tozolakisa bino ke peuple congolais soki totelemi te toza na 13 millions de diaspora libanda bon toza mpe recensement tokaka ndenge balobaka 10 millions 11 millions 14 millions 15 millions 10 millions diaspora tout oyo aza libanda Kisambola asenga na tindela invitation na habité ce que aussi mazela muke bandeko bon nazo mekana no ko tindela Kisambola invitation pour alinga kota na biso elongo. J'espère que ça va marcher pour biso awa tobiga kaka na bana mais bon total peut-être tam susu ego simba
Voilà. Donc, Bandegwa Bolingo, Boyoki prophète de la nation, Papa Yaban Ebele, Mobali Adidi Asuta, Asoba, Mobundeli Monene Amboka na biso, ndenge to telemi awa, nangai moko idi bolo mo bife international, tuza ko bunda, ata bazo finga, ata bazo loba, ata bazo loba ba n'importe quoi, biso toza ba pondami ya Nzambe. Donc, Nzambe aponi biso tokende na bitumba oyo jusqu'au bout. Jusqu'au bout, jusqu'au boutiste. Donc, 10 décembre, tozali wana. Date wana, bango baponaki le 23 décembre. Hein? Et comme il bango maina kingo. Mais nous ne lâcherons pas prise. Tozala bango mayele. Hein? Tokotika espace te. Tozala bango mayele. Mais tozo senga na bino ka ndenge waya bazo conscientiser bino. Boye bake bitumba oyo eza ya mutu nyoso congolais nyoso en français. Donc tozala elongo, tozala ba spectateur te, tozala ba acteur biso nyoso. Omoni, tozala ba acteur. Eza te ke bolandaka tolandaka ba leader moko boye. Hein, de toute façon, tozala sur ba leader politique te. Nyoso bana batu nyoso bana na Congo wana ba politicien, tobe on ba politicien. Boyebi pourquoi tobe on ba politicien? Parce qu'ils sont pas sincères entre eux. Baza sincérité entre eux. Et puis baza sincérité na peuple. Hein? Bato nyoso boyebi ba combo. Baza ba vrai leader te. Baza ko coopérer. Baza ko lia mbongo ya makila na occupation. Ils travaillent pour rester en place, pour faire. Ils travaillent pour que l'occupation puisse continuer. Donc, tout ça, pour année vraiment, il faut tout cela dans la banque. Non, il y a dit, au moins, pour la tous, biso ba congolais toujours le ba trop. Au moins, il fait tout le monde à masser. Il fait tout compte na réalité ya bitumbo toza nango pour na libérer Congo. Au moins, il bitumba ya eza ya boketu te eza ya yo TV. Bitumba Congo eza biso tout. Congolais tu face à la part là. Ah ouais. Au apôtre Jean Lobaki na plusieurs appartements salobi. Il faut poser la volonté en Zambie et kokisama pour tous à la nombre. Bah tu fais ba cause ni le l'autre comme il na Congo. Problème eza ya cause ya. Est-ce que cause makabezo le kana Congo? Est-ce que ba Congolais ba pasteur, ba musicien na peuple ba momoko? Est-ce que baza ko se sentir occupation wana, baza ko se sentir liwe ezo le kana Congo? Pour moi le kana nzela na bato so bato na wayambo kongango ko libérer mokoni donc ba décembre kaka doneta za wana te. Donc bato mususu azotuna est-ce que là décembre par no examine par na yo et quand tu bato na Congo ba bakaki mikolo to mona safu te osolo na safu non oh mikolo pilipili limwe depo botama na kisa fufu ezo mona na te ese bosala bilanga si to fanda ba mboku ka ba flama na ba walo o mona batambongo eza ba flama po bana bilanga OK na Congo bila poso o mota bilanga na pêcheur eza mota son mais so simbi bible nde mota malunga ye wana na musicien na politicien au contraire batambongo ezalaka ba Jacob po ezalaka na bilanga Jacob mona ya Isaac asala 14 ans ya travaux forcés pe mokolango anda bimana na epa noko na epo ngonge kokaki ozamba pesa ki mais Jacob abimana biloko ebele po a travailler ki malgré pas au moins signé Rachel ou bien Léa ezalaki problème Jacob a travaillé ki Isaac asalaki bilanga ba papa kimba mutu basalaki bilanga ngai boketu wa mona uti na pêche papa na ngaza pêcheur premier lobi na kubuka na borde tu na banosa la pêche ya banzete mais lobi na kubuka na moderniser yango tout ça c'est l'argent il faut topé sa peuple misala mais tu repères sa peuple misala na lokuta te na ba massage te bozolo ba makambo peuple a profiter te mota kubika na repentance tika mabe sala malamu mota kubika na idolâtrie te
kokalisate ke moto nde nzambe aza moko. Jésus tanga memaki mokumba na ngomba Golgotha amemelaki yango mamola bato batiaki elike pa mamola na bapola wapi ba balekani bato batiaki elika epe balembongi wapi bango bazomona ba exemple bato batiaki elike pa mama Tumba wapi mama Tumba mama Tumba alobaka ke naningi moto asimba Marie Misabo epa asana omoni nzambe alingaka bafaux témoignage te koluka koprouve nzambe te exact biso tu tokufa moto ala liwa na ye tokoignore baliwa bato te mais tozomona baliwa bato mosusu abomisi bato ati akufa ase repentir te akontinue mabe ntina suka mama Olangi alobaki ake mobali na nga akufa atikeli nga bamillion eselekaki ye moi non. C'est ça, il y a un mot trop m'écouter à peuple congolais. Peuple congolais, il fait pas fungwama. Peuple congolais, il fait pas de la vraie Dieu. Quand on dit vrai Dieu, ils allaient m'abeler à Congo. Pour Tozo Bundela, MLC à Jean-Pierre Mbembate. Voilà. Tozo Bundela, IDPS, Kolo IDPS Koutuyana, Azana funérailles. Si c'est. Papa Tshisekedi a été un avion mototo. Mon a Zoli Angouba. Mais Papa Tshisekedi a Zonga Tazana Serke. Peuple congolais, et qu'on fongola peuple congolais, bon mon aliwa Mobutu azana ndako moko muke na Maroc, suba la kisi bubo la kisabino Kawele na Guadeloupe. Et Zaba et Beba. Peuple congolais, peuple congolais, peuple congolais, peuple ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple yango na lobi biso tozo bundela teke Tshisekedi akufaki Félix aye pe no ayenko parce aye na yenko au sa makambo na ndenge na ye ape na bandimine na église donc ce beau meki olobana oh bozo finga mais ba occuper bino po balingi vérité. Mais bazo koka vérité te, bazo supporter vérité te. Vérité eza nzambe. Bino motuboza sima ya ba Félix, ya ba Jean-Pierre Mbemba, ya ba Katumbi, ya ba Mozito, bango baza ba nzambe te. Il fait baza la claire. Baza la ngaza na nzambe te. Mais tout ça ko interpeller bango po tozomona ba discours na bango eza clair te. Discours il fait à la claire. Il faut libérer le peuple. Il faut passer la face. Basa ko tâtonner bango tout. Bango te za la Jean-Pierre Mbemba. Baso la vérité. OK, tozo mona vérité. Biso tozo ça la part na biso. Onga boketu wa ya mona zosa na mona ka Congo te, na mona ka ba parana ngate, na mona ka mabeli ya Congo te à cause de l'injustice. Kaya ba Congolais musubo Beminaku, ba Mende, ba André Kimbuta, ba Tango Fort, ba Général Etumba, ba Général Olenga, ba Tumbe, ba Kaya ba Congolais musubo tout ce buna no bitumba, tout ce que ba Rwandais. Mais to komo buna na ba Congolais ba lingi ba Rwandais ba kendete. Ba lingi mboketi kala na mafia, ya idi. Lobana na kozonga le sous après ya idi. Botefa boko mbote le sako bosenzo ari binyo so boza olanda biso awa lelo tozo sola kaka ezali solo tozo sola li solo conscientisation de continuer et voilà ndingi kaka ndeko bokechiwa yamba uti koloba awa vraiment ezali tokomi siko banje politique ya mboka na biso tozo yango au sérieux bandeko na ngai tokoyi ko perdre tout lelo pe toko gagner tout lelo. Donc, bato yo bomoni batutsi, bauta na Érythrée, bauta na Soudan, bauta na Éthiopie kuna, bazo kita, landa epai oyo nzambe atiaki bomengo ya mokili. Bango bazo ya, ezaki ya bango te, mais balobi fo bakoma wana baya kozwa yango. Bomengo wana Ning o bro baka paradis terrestre. Toka bokansaka keza la soki na ba Jérusalem c'est quoi? Ezakuna te. Jérusalem paradis terrestre zande na kat na Congo. Na Congo na bomona le bassin du Congo ezana makambo ebele. Ezala makambo ya ba renouvellement énergétique
écologique, ezala poumon, on va poumon d'oxygène, il y a monde entier, Kaka Congo. Il y a un kaka et engorgé beaucoup de minéraux, de métaux précieux, oyo omoni ba Macron ba komi ba zoba, oyo ba komi ko pesa responsabilité ya francophonie, na ba anglophone, ya ba tuti parce que ba tuti bango ba yebisi bango ke ba si ba zui Congo na biso. Et comme ya bango nde ba na droit ya ko pesa ba français, ba métaux précieux ezakona ya omoni Macron beli liboma, a komi ko pesa bango ba biloko ndenge wana, awangani même ba condamnation ya ba poursuite judiciaire oyo baza kolandela Kagame ndenge aboma a Bierimana. Abosani yango, alongoli yango. Mais toza bana nzambe. Même na France kuna eza ko toka mikolo. Biso pe toko tokisa bango. Boye bake mokili mobimba balingaka na biso ba Congolais te. Soki boza ba toko comprendre mokili mobimba. Même ba pays nyonso eza ko entourer biso balingaka biso te. Pona bomengo nzamba tiela biso. Nous sommes des innocents. Mais nous allons pas nous endormir. Continuer de vivre dans une léthargie totale, ça c'est vraiment bisomo tozaliko mi boma. Il faut tout l'amoka, peuple congolais. Il est temps. C'est maintenant ou jamais. C'est maintenant ou jamais. C'est-à-dire, Madeni Dorcas, bonjour, Mado Lombot. Aubert Richard Robino, bonjour. Nenge bozako landa biso awa. Boye bake, soki tozo tika bitumba ote, toye bitina. Peuple congolais ko souffrir nenge tozo souffrir, nenge waya malobi wana te, nenge bazako boma na Beni, nenge bazako boaka biso na Bangola, na ba camion, na ba avion, lokola ba soso, partout na ba Brazzaville, bazako violer ma maman na biso, bazako tumba batu na ba morgue vivant. Toko continuer kan ndenge wana ti wapi. Ya wana petit wana le 23 décembre oyo. Tozela même pas le 23 décembre. Masolo monsieur Zali assez. Asengi bal na mutu, c'est un message clair. Asengi bal na mutu. Il ngolo baki mutu akokendete. Est-ce que Félix Tshisekedi il a compris ça ou non? Est-ce que Martin Fayulu a comprendre rango ou pas? Est-ce que Matungulu qui se dit professeur à comprendre ou pas? Ba Gabriel Mokia. Ba komi ba Larbin. Ba Larbin, il y a occupation pour qu'il y ait une élection. Est-ce que ça c'est le moment d'aller aux élections? Vraiment. Tous à la batou. Ce que vous voyez malobaka. Peuple ya nenge nini. Quelle sorte ya peuple? Ezana malobe belé na kati. Po boye ba nenge ya ko raisonner. Pourquoi qu'on ait une élection dans moment oyo pendant que discours est clair, fort, il y a sa peuple, on doit se soulever. Et nous, il y a le peuple, le 26 octobre, Bobima, pour la nini, Babima, Nengo, la bino, $100 000, la bino. Beaucoup de ça, bateau occupation, parce que 100 000 wana, somi babindou qui nous naba lacrymogène monsieur pour ba beta peuple. Bon, peuple yeni. Pour pesi ba 100 000 na bino soto calculango, il est déjà plus de 2 millions et quelques. To la na 3 millions. Oh pesi na occupant. Bon peuple pesi yeni. Pour benga peuple abi le 26 to d'accord rabino ke soulèvement et à partir de là soulèvement ko sala. Mais bino bolingo bimisa peuple le 26 octobre. Bo pesi peuple nini parce que peuple na Burkina Faso po abima na masolo ya 4 biso to yebike ba pesa bazala go pesa au moins par jour bazo pesa population wana peuple ya nini ya Burkina Faso ba valeur ba $30 na maboko po balia ba mela ba le mabitumba wana te bino bo pesi peuple nini. Ouais bon continue. Non ya edi ezamawa omoni ezamawa do biso ba congolais ezamawa moni congolais tozoloba mais toza ko agir te 20 ans yango
bapoliticien na basala effort moko te mpo baagir mbongo oyo olobi wana basami ezalaki mbongo bakoki komobilize na se bango tu bapandi yango kisasa mobimba basombi bakoka bamapa baki kotika na baboulangerie na mayele mpa bamama poto babekatef babi tona besoin ya bamapa bakoka basardine bapesipesi na bakartier mpo bagene baresiste 1 mois 2 mois mpona kochasse kanambe. Moi je crois que niveau tokomi ndenge kala nazoloba ke bango tu babanzambe te bayeba ke makambo basali na Congo écoutez bango trop cher. Ah oui, ça c'est sûr. Écoutez bango cher Jean-Pierre Mbemba tout na batune bazola na ba Moïse Katumbi ba Mozito ba Félix Bozo sa ba Vantier boyebi bien pinda ke ba Rwandais ba tout ba simi mboka na biso bobemi naku moko lubaki abi fait tout ça l'effort Shadar aleka po soka lekite tokozwa conséquence déjà nege mutazolo bala mino nege c'est quelque part ba comme déjà faible. Ah ben oui, ta ba comme faible dictateur mon be ba occupa Allemagne va dans la Belgique et va dans la France obina na succès bango ka peuple français parce que bazalaka na leader na bango général o ba tia ko aéroport Charles de Gaulle yango zomona ke toujours bana bino peuple congolais il fait biso moko diaspora tout ça la grand travail diaspora toza numéro 1 autre ko sa pouvoir na lobby soki diaspora bimika na distraction à consommer ba message biso tozo tinda moto tout na ndako na 4 coins ya planète à mobiliser na ville ya Kinshasa pe na Congo kanamba kokima so bato babimi 1 million ya pamba 1 million na ville ya Kinshasa ya pamba bazoyo ka mbula même ba mercenaires na ba robeta minduki te na kato mala bate waya bongo tango moni ba politicien ninga ba politicien wana soi-disant opposition ils ala raté yo les ba bimisa ba le 26 octobre est-ce que omoni bango ba bando tamona na ba quartier pour na la campagne nango rien du tout balobika na internet bolobika ba fandi ba boleki na internet non mais non bato non ba kufate est-ce ba sali mobilisation rien tout le monde déjà oya Lumumbashi na moni mondo simba déjà ba obtebe arrêtez trop bête au massage bango tu ba eva bazai ba bato tu ba kene Lumumbashi ba limite ba bloquer bango voilà on comprend donc yango toujours le cas to sabino ke les bakenaka élection na occupation te jamais bande kwa IDPS bande kwa bona nyoso bota bino mo bozo mona te ba vanti ba botora Tshisekedi d'élection ba botora Jean-Pierre ba longoli ba Katumbi ba longoli ba tutu mais ba Katumbi est-ce ba mibali na ba Jean-Pierre Mbemba bazo zira na libérer bango Congo po bango moto baliaki na moto wana bakomboka ya minene baliaki na bato wana biso salaki padra biso ya komobilize bango kosolola na bango na bibande botika banzelo bozoleka wana Rwanda kokende boye te il fait tokende na force asengi bal na mutu ye moko asengaki bal na tête mais bino bozokende na badiscours ya caresse élection lino ba Rwanda bakoki kotikela bino o machine à voter na moni na ba Congo kuna lobi avant-hier bato babenga na ba Congo bazobisanga ke bazolakisa bango ndenge nini bakovote na machine wana boyeka bona mboka bato bozolakisa bato ordinateur moko bato bayebi te dans l'état Kanambe achopi bachar de combat na bakongo ezotambola pétrole ayebisinga ke na onatra ya bakongo 15 mois impayé bafutaka bango te azobisanga bive pozwa ata 10 000 francs okozwango wapi lipe ezalaki na dese komi 300 francs congolais okozwa lipa wapi basala desini ya simateri kuna na bakongo bazozwa kaka bato oyo bazwa bana mboka bazozwa batuchi bauta Rwanda Uganda bango moto bazosala wana na basalaire bapesi bango eske mboka nini ezotambola tolelaka kaka tokosuka wapi ekomi moma ya to agir moto to azala terre na moment oyo pour to sauver Congo na 1 mois na 2 mois to mobiliser bato
eya likambo ya Boketu te, ya Edite, ya Christian Bola te, ya Gino, maître Gino Willy te, eza likambo ya tous les Congolais koya wa condamner Boketu te, nga na saini nga za martyr moto nyonso aza leader na makambo oyo moto to aza leader na kwe na ye sala travail koluka te oyo olekaka na internet oyo okoma vedete ubo okoma nini okoma soki nani star oyo tozomona bitumba bamakili ezotanga ese biso toana besoin moto akolakisa biso ke ndenge aza atere boye oyo moto aza atere boye peuple congolais omoni toleka tobake bapoliticien baza te soki bapoliticien oyo azali atelema azwa le devant asala face oyo eza moma ya face mpo nini bozozelaka bokoma le 23 bozomona ke balongoli bino na course na bino baboyi bino il faut olakisa mobali olakisa mobali obi non nakola mpo mondele moko akokangwa aza te waya mona kati maloba te bayebaka leader soki akufi mpona mboka na ye omoni eti bapeti wana rosi mukeni bango babenga balider wana bafélix balider te miyibi banani bafailu que sais-je encore babemba oube bango moko ifo babenda liboso babenda liboso bandima ke abima liboso bakoyeba ye leadership na ye wana omoni Charles de Gaulle oyo otangi wana général de Gaulle oyo otangi na France azaki père ya libération ya France. Pourquoi? Parce que père ya résistance. Pourquoi? Parce que azaki na impérium na ye abimaki libanda baza na impérium na ye andimaki mpona mboka na ye France akufa na yango mais France retrouvé liberté na voilà bapoliticien basali mpona biso eloko moko te 20 ans occupation basali accompagnement badiscours accompagnement baza toujours koconduire barwandais na tete ya mboka donc bazoya na makambo ke o machine be pas machine biso tokela na élection mon frère mpona nini kosakana Félix mpona nini kosakana na bandeko no ndenge wana mpona nini kosakana na mboka no ndenge wana mon frère il faut boyoka bino kutu boprofite na bakongo bandako bolalaka ya bandako ya leta boprofite na bavoyage na mambongo ya sosolo ya congo il faut boyoka peuple wana mawa ya kaluka ya kiseswe oyo bambula ezobeta bazozinda moto akokipe bango baza te ta barefle plus de 160 000 congolais na kasa toyebi te ero bazolia nini libanda mon cher balali libanda mbula ezokuta bango wana moto akotala mpe bango te baokipa banatana te barwandais bayaki mpo na élection te Félix barwandais bayaki te mpo na élection Félix Tshisekedi Fayulu Mozito Jean-Pierre Mbemba Katumbi boliaki na bango bosekaki na bango bino tu boyebi ke mboka na biso eza na occupation bino tu boyebi bato baza na tete ya pays baza barwandais soutenu na bato ka bamende bakike mulumba André Ale Atundu Kaleve Mutoto Mugalo Général Etumba Kanyama Général Tangofor donc bazomona kake peuple wana tosakana na bango mais nayebisi bino ke eloko kosalema na Congo bandeko na ngai nous tous nous prions toza batere biso toa bafigura te so balakisi bino film ya makambo oyo ezosalama oyo ezobokoba oyo ezosalama na molili wayambo vana na yo edi bolombo vana na yo komanda iso vana na yo Christian Bola vana na yo toza koloba ka tute mais tozoki bisa bino bosala nzambe alobi kaka bosala grand travail ya mobilisation topelisa moto biso moko utiliser ba telefone na bino topelisa moto epela olo kosomba biere olo okoti na ngando ozolia taba 50 tia yango mpo na Congo na Barumbu na komina Kisasa na Lemba na Matete na Mongafula diaspora koki kokwesa régime occupation
na mokolo moko pour diaspora oyo a subir grande humiliation na ba diaspora tout le monde eza diaspora Congo mais diaspora moko amonaka normal diaspora moko bafutisaka $50 atondaka teke na futa otabo bosala mbongo wana nini tika to greve na baavion tokomata avion te parce qu'il fait eloko bosala biso ya kofuta mbongo wana ezali exploitation diaspora afutaka nyonso lipe mati bato bazokufa moto moko boyebi kote uta te salite microbe ari Hippolyte Kanambe mwana Christophe Kanambe un illettré vagabond solo so moni na ndenge ayaka okima mwa Kongo mawa tala ndenge azalaka tala ndenge Kanambe azalaka Kanambe moko pida ari Zambe na ngai quelle humiliation mais bande batza ba mawande boyebake masolo tuzo solola bozomona kaka ke masolo ni tuzo loba c'est sérieux boyebake décembre ba toutes bakasa les musika yango ekomi pembeni bon bino mo pe ba congolais boyeba to kanisa ke décembre ya musika yango ekomi pembeni tomi tunana est-ce que 2019 to ko récupérer mboka na biso ou bien to ko la sous domination ya ba toutes c'est là où il y a les problèmes. C'est ça la principale. Non, il faut tout récupérer en 2018. 2019, il y a ma solo moussou. Mais bango, nazo sa batoua nako, on est lingo za comme acteur. C'est le moment que va comme acteur. Pour ceux qui ont commis 2019 et que tu récupéré un bon à la bisoté, fini hein. Fini. Donc et c'est sérieux. Papa Tshisekedi hein, paix à son âme. Tant ou à mon avis qu'il y a l'élection à Kendaki en 2011. Aouti, Afrique du Sud, il y a des démarches, il y a une campagne électorale. Petit wana, tout wana, petit Rwandais wana, aboyi avion na ekita. Vous voyez le bao ya le bagi? Abi mais petit wana ya Rwandais. Na kuzongi saye, na mboka na ye. Mais est-ce que Félix a est-ce que Félix a évité que papa na ye alobaki toi na Rwandais boza ko sala ba ventile yango bokito lobaki boza clarté yango le peuple mokoza to lobaki boza clarté vous n'êtes pas des vrais opposants vous n'êtes que des accompagnateurs hein de larbin des occupants bozo servir bango mais boyebaki to ko balayer bino tout sans pitié beaucoup les cabines tout na tribunal du peuple to kozala maona binote wapi bato to balandaka Moïse Katumbi na Lumbashi est-ce babimi babimi basali face congolais azozela basali même les verseurs toujours mobilisés notre décourager tel bobima mais au moins le souka na na ville morte mais il faut bâtir ba moyen ba mbongo ba wele limbango Mozito wana mbongo oyo yiba na Congo Jean-Pierre Mbongo wana mbongo ebele Katuba na mbongo ebele subo zomona bato musuba na mbongo te bo vandi bino misato bo bimisi mbongo oyo bo monike osali bikipe possible pesi bo poser la bino na monde bakolo yiba su mbongo ngo ba osala travail wana te po bango kuna bozo tinela bango mbongo bango pe bazo sala ba fête lem su pe batina ba mbongo ngo au moins batini 100 000 300 000 et ça makambo babimisi kaka 5 000 baloué babisi o monsieur tikali ba meli il faut se sacrifier te ba opposant ndeko na ngai ba opposant celui vraiment ba vrais opposants mbongo bakabeli ba rwandais bo bakabeli nini bakabeli FCC soki nini nini na baoni parti ba PPRD tout ça nini bakabeli bananga hein baza capable ya kobimisa pe mbongo so mutabimisi 100 000 net par exemple Gabriel Mokalo ba 100 000 akoli yango na 2 jours c'est que azala mbongo ebele bo ba mbongo na msetikali beaucoup bimisa ko pe la peuple bo préparer résistance wana Gabriel Moka bisombeli cercueil Gabriel Moke o misombeli cercueil elongina yo lokola sampembe Gabriel Moke au monde ko pakola produit no na Carola ite ya limité na sampembe so sampembe bozande moko sampembe boye bayango celui qui tue par le peuple là par le peuple le Congo sera libéré pour ça la démonstration à force
diaspora tout si bolingi mboka na biso ezala libéré biso s'impliquer to s'impliquer na balibota na biso oyo bakufaka bato batikalaka biso tu tokokufa motu moko akosengela bato liwa aza te mais oyo tozosenga nde libération ya mboka na biso mboka nife ezala libéré kanambe ozokosana Congo eza mboka babantu eza ya batuti te mende obe minaku ale ya tundu shoki tundu shadari momeli bangi omelaka bangi na bagraine shadari omoni ndenge ozokambela baredi mbongo adofi mata yakozo alingi mbongo yakozwa mbongo mbongo wana eza ya yo te na Andre Kimbuta bokozala humilie Andre Kimbuta mine pola ebela mbongo zoko osomba ta brosa dante wana bato Andre Kimbuta sombaka ta brosa dante o brose monokezo lumbaka solo abangi na shadari bato bakoboma bino ka bato ba entourage na bino o ba ba secret na bino biso kutango to ya wana to sa musala minute bato bakoboma ka bino ba ka ba entourage ba ba secret na bino na ba place bozo boma ba mongo par-ci par là peuple congolais nengi boza wana c'est maintenant ou jamais avant le 23 décembre bozo courage soko vani na ndaku na yo olobi obimate bakoboma yo okokufa na malaria okokufa na typhoïde okokufa na boyoka politicien moko teke o bobimi pe pas inspiré nenge caméléon asalaka bolanda ye na ndako na biso bokende na ndako na ye bobuka botumba o moto apekisi bino bolanda ye na ndako na ye badepute wana ya baoccupant batonga mpe bahotele kaka na bakartier ndenge boyebi wana yango nomoni ke eza bon donc tozolobaka la point wana ke en tout cas makambo ekomi chaud peuple congolais bakinois peuple ya Kivu Kasai bomoni pasi ndenge bazoboma bino bakongo bomoni pasi ndenge bazoboma bino boutilize baarme nyonso bozala yango na maboko na bino bobanga te boutilize baarme tout bozala yango na maboko bobanga te boattake bato wana badepute bango bato baboma bino boattake même babourgmestre kobanda déjà na niveau ya babourgmestre tirikolo boyokela bango maba te nous on arrive tokoya kosécurire bino toza koya boutilize bamoyen nyonso parce que bino nde bato bozokufa soki bino bobomi bango te bango bakoboma bino voilà le tozosenga bino boloko boutilize bino soi-disant Martin Fayulu Katumbi Jean-Pierre Mbemba baono bobimisa bopesa bapompe ça c'est tout epela moto bamagasin bachinois epela moto bamagasin bendien epela moto ya balibanien tout ezali déclaration de guerre donc peuple congolais diaspora to mobiliser bato na moni na semaine moko to banosalaka baondiya edi des fois ya edi ya bandoya biso mo mpe tosalaka en direct mpo esala mpe tomotivaka peuple na biso botumba bapompe esasi tout epela moto bozikisa bamagasin bachinois koboma tout bamagasin bapakistanais bendien kotumba yango epela moto yango ndo komona intervention koya mbangu peuple ntango bokotumba bapompe essence nyonso boyebi mpe bandako ya badepute wana ya kanambe bokotela kotumba kobwaka bapompe babido ya ba 5 litre na kati ya bandako na bango kobuka c'est ça déclaration de guerre mpo towana shwa te Nelson Mandela na batabu mbeki minduki utaka na Zimbabwe na Mozambique basimbisaka peuple na bango mpo lelo Afrique du Sud ezonga na maboko na mpo na tochasse baoccupant soki diaspora ya Belgique bazalaki bien organisé bokongoli mbongo 300 000 kuna 300 000 boke bopesi na balemba botili bato mo bakendaka bayebi bango te bakendaka na bakartier ale basomi bapompe essence donc babandi kosomba ba 2 litres ba 1 litre basomi moto tout asombi essence ne batie babilamba na kati mpo jour yango kobwaka na camion ya bapolisi
omoni bidon la ba jour moko surprise eza ka te ndenge ba otela milanga primis otela milanga primis na zelo na kati na betata bilamba boningisi ka kamera wa polisi bo ngai pandani na kati kuna bakufi. C'est ça pour la libération à Congo. Tout le monde ton a choix me souffrir to souffrir à trop to koufeli à trop. Hein? Donc to na ta ya kozonga lisusu simate. On n'a plus le choix. Oh tozo kende pour to libérer mboka na biso. To libérer mboka to ko le cas to sabino tout toza 80 millions de Congolais to koufi. Les Congolais belé pe bazana silas bazana pour se préparer. Occasion n'est pas raté 2018. Il fait aussi la nana Rwandais. Il fait aussi la ba pona moi sona Kagame ba ponete nous. Tali bisoté. On s'en fout tout le bané mabélé na biso. Eza mabélé na biso. Mabélé na biso nde mabélé. Oh moi mabélé kitoko na mokilo be ya Congo. Yedi. Na mona na mboka boite Suisse ndeko somona Suisse ndeko somona Bukavu ezali ndeko somona Goma okada ba la boti kuna na ba muumba ba ebanda ba bagira Nzambe no Nzambe merci paradis terrestre tata Nzambe limisa pardonnez biso tata Nzambe pardonnez biso baoyo totambola vanga na kobundela bitumba yango na tambola ki Kisangani na sala ki tura Butembo Beni bagomo kene Nzamba keno la Kisangabi wembo omonenge na la kisio yonde mutu kobima libanda ono sa musala po na tambola ki non Seigneur Dieu tout puissant merci papa pardonnez biso pesa biso deuxième chance papa yoka biso mawatata Nzambe eza biso te eza batoyo peuple congolais le batika la croix dorée on va croix dorée baninga na bango mibali tala ndenge ba rouler bango po ba politicien ba rouler bato ba ko tselike yango kotia kelike pa moto te moto ko décevoir yo ça elike pa ya Nzambe ba politicien wana tu ba décevoir biso baza ko tia écran ba discours à lokuta baza ko protéger ba occupant tala ba discours merci Léon Itambe wana pena donc solution valable Léon Itambe bonsoir et sikoza kuna Léon Itambe René Mukamba ingeta René Mukamba ingeta ndeko Wambala bonsoir papa René Mukamba ba Léon Itambe il fait tout libérer to compter kana ba politicien te bango pe baza oka biso to compter na ba politicien te non to compter na bango te to traîner na 1 mois 2 mois to compter na ba politicien wana te bango babota bango ndenge babota biso kaka soki ba biso ba to bota maka na ndako Nzamba abatilanga na bima kaka batute obota bana l'hôpital obota bana nzete obota bana boîte obota ba Nzambe ne mobateli Nzambe ne motalingaka chemin wana na kobatela otipa commission ndenge alinga komisa yango na to mobiliser bato bandeko na ngai to mobiliser bato to compter lisusu na ba politicien wana te to compter basala ba makambo na bango etali biso te Congo tokotikela 6 personnes moko te bazwaka dessin ya bato oyo tozala makambo ya occupation bango moto bakenani bamakambo ya implicate bango mpe moto bamindele baliaka na mindele te ndeni bakoka kodialoge makambo mboko ndeni oyebi ke moto nayebi ye te me balobi no keno lia na nakotuna me nalia ndeni mpo nayebi ye te petit moko moke dikoche loka songi ya boîte outi na bamanya Zumba moko botandenge Kanamba ya kabre Zumba ya Rwanda Hippolyte Kanambe Zumba ya Mende tala Mende te choko na midi Mende komo pakola Carolite Zumba abala mwasine aza Ugandese oya katika asuki retro ka Léon Itambe Bazumba ya ba Rwandais est-ce que biso tozala dominer na ba Rwandais yango bina makambo yo ezesu makambo ba politicien teza makambo ba congolais to s'appliquer biso tout patriotisme to s'appliquer moto moto à la force d'ailleurs pas d'égoïsme biso tozala na peuple moko to sala ka banzemo
to tiaka ba contribution montra la pierre na e pe banzembo ezali bokoyoka yango eza bongo wana esalami bokoyoka ba makaba tala banzembo oyo bawayambo basali mpona bitumba oyo eza na répertoire tala banzembo ka balibération fo tosala baclip nango banzembo ka bakomba tosala baclip nango mpona d'ici un mois ekota elamusa lisusu bato yango moniki tozwa chaque semaine lundi à samedi tobandolekata toya edi pa ye samedi toleki tomobilize bino tosali na batongo toyosa mpe na bamidi toyosa mpo na pokwa peuple congolais diaspora partout dans le monde tokondane te mpo bakondane biso te tojuge te mpo bajuge biso te eza likambo ya mabele biso tu tosapplike soki oyebali na ndeko na barumbu na komi na kisasa benga bandeko yebisa bango moto amema bino na baélection wana te soki bomeki barwandais baseka 20 ans soki bomeki barwandais batika libela parce que baza sur la possibilité te baza sur na stratégie mosusu te mosenga sakangi bango mosenga sakangi bango club moto abenga bino bamédiocre wana yango topesi mpe mbote mingi na Docteur Denis Mukwege, prix Nobel de la paix. Merci vraiment, Docteur Denis Mukwege. Merci na onyo sosali pour Docteur Denis Mukwege abundi mingi ya abundi asali musala ya munene asali musala ya munene Docteur Denis Mukwege balingaka ba assassiner ba bomaye mais bato balingaka bokati wa mboto kobeta yo to bomo bato parti pour mais bokolo boma kanambeti bokolo boma kanambe bomo dabe ngabrande na zala bobike na poalu na makof eso bosoba basi ba so mino alitoi so mino na litoi o comprendre que bitumbo basangana kana ngote so bozo langbaka ba parti ba président bino parti politique boy bisabango ke tolingi président na biso subo soki ba semene na makamba Congo to ko telemela bango tina suka moto ko bangisa moto azate boya ko beta boya bino moto bona sima ba président na bino boya bo beta waya moto tala soki waya baza mwasi so mama Didier ko so bino mino na litoite mabolongo inda para makasi oui non mabolongo inda kana ndenge mama Viviane bolongo nda tika oui mama Viviane ame makali likonga na mokongo bandeko batata ba mama bandeko tokomi na suka mais na ngina batsaka be boye wayamba akusukisa na ngina batsaka ke vouloir ou pas nous irons dans la transition sans la Kabylie, c'est-à-dire sans Kabila et sans le système. Tout wano bazan la simanae, toko komba bango, toko éradiquer bango, toko komba bango. Donc transition transition citoyenne. Ce qui le docteur Denis Mukwege na Bosote, cardinal Monseng, la transition. Donc bolinga te transition ko salama batu wana to ko benga na bango ba ko kenda yango na pona ko encourager ba journaliste na biso ya ba engager alimi ya mongala Papi Gen na tolo la vie Claude Mutima na Baliangando Joël Konde Gino Will Soleil Diata nani mususu Shekina Katalai, Rema TV, Congo France, France ya Congo, Didi Dupumba. Bino nyoso ningi bozali wana, Longonia. Bongo César Ngadi. Grand prêtre César Ngadi. Tobo salate, c'est les hymnes, on a point. C'est les hymnes, bon. Congo mondial. Bangor. Medici.com. Yango Tourbibou. Bandeko nyonso ba journaliste malgré bozo sa bosa de mission ya kolamusa suko peuple. Oyo komi na tango to s'intégrer biso tout. Ouais. To s'intégrer, to sauver mboka na biso. Po sangana idéologie bitumba kubana na Belgique. Ba Belge na ba zono bitumba te.
pour vrai combien comme ça les marques. Ah oui. Na France, na Suisse, écoutez qu'à la histoire. Écoutez qu'à la histoire que pour la sauver mboka na biso to kufa pe libanda ba kongole pe ba kufi na kati pour mabeli wana ezonga na maboko na biso. Yango wana merci. Gisèle Ouma de Diamant Noir. Bossana qui est. Et puis non, et Nani jamais. Nani Teddy Mola. Ala musanga na 6h du matin na ndaku na ngaya za na kama boketo la musanga na 6h na zela ka. Teddy Mola TV. Teddy Mola TV donc voilà. Bon pour la l'autre ceux qui a aboyé, na yete ce que ça sina kama boloba. Non, peuple congolais quand na lobby tout s'intégrer biso tout na kata bitumba oyo ezali ya moto moko te bitumba ezali ya biso nyonso tolongwaka na ba polémique tozala bomoko po to sauver mboka na biso to s'intégrer biso tout ba presse nyonso ya mokili mobimba pona mokili mobimba to koka ko gagner bitumba oyo tozali na yango. Merci mingi na batutu balandaki biso topesi mbote pa ya mama Didi Asuta mabolongo inga ingambe saya soba beau frère sénateur topesi mbote na camionnette Mbola honorable camionnette Mbola na pesi mbote Achille Mboyo na Londres na pesi mbote Kemali na Lille na pesi mbote na Viviane Bolombo na pesi mbote na Gary na Paris na pesi mbote na Achille Mboyo na pesi mbote na batutu baningaka biso tout s'intégrer sans oublier na pesi mbote na Dieu tout puissant le créateur des cieux et la terre pe mo ezali ya Nzambe to servir Nzambe to servir batamukilité mais to servir nation. Okay. On comprend parce que bitumbo to bunda ezali ya nation ezaya ya Jean-Pierre Mbemba te ya Félix te ya Katumbi te ya Mozito te nation ezali nation ya Nzambe. Peuple wana bazali peuple ya Nzambe bazali ya Marcelo te, Walesa te, Kakenza te, Patrice Ngoy Musoko te, Moïse Mbie te, Mosumake Kalambai te, peuple congolais batona baza ba magicien. Tozo ebisabino, omoni Mobutu azalaka na raison. Omoni place Tosuki, Maréchal Mobutu azalaka na raison. Tala place ba pasteur wana ba memi mboka. Est-ce ba mboko tofani ya ba Belgique, est-ce balabala moko ezala ba église bele. Mais bafutaka biso bapesa biso mikanda oyo tomona bamikanda oyo tosatandaka nango te mais babelge ata ezalaki procédure tosalaki procédure mpo na Suisse na Londres na Canada na les États-Unis bato bazwa mikanda mais tala barwandais baya kaka bu azwi nationalité o kanamba abotamaki na ewabor eza ngomba enejaka kuna kolobota ndenge nini Oh, Kanambe, licencié. Il est très bien à la Rosalie. Licencié dans illettré. Licencié dans illettré. Il y a un autonomie qui peuple congolais. Pasteur, il y a diaspora, il y a Belgique, il y a France, il y a partout où vous avez pasteur, vous avez aussi la Bible, Genèse et Apocalypse. C'est le moment où ça la repentance. Beauté, il y a peuple congolais, bon mobiliser, peuple local là-bas. Basala Nzambe ya Israël basovaka peuple na bango basamso basovaka peuple na bango Abraham ayebisaka l'autre sur les autres bateleka na gauche kaleki na droite basovaka peuple papa Kimbangu asovaka peuple wana bandeko na biso le 4 janvier vendi obiki internet ezalaka te réseaux sociaux ezalaka te mais bakimisa babele tala biso tolotona réseaux sociaux barwande bavandi 20 ans distraction botika komona ka bata théâtre na Kinshasa bazo distraire bino bato baze bilon to fula moto moko te bazo distraire bino surtout na ba WhatsApp wana bandeko nango ezaleria ovandi tozotala ba muziki ozotala bato moko bazo sa ba théâtre ovandi pe ozoma wana zota WhatsApp no ba bato ato sai 2 minutes peuple tola muka le 23 décembre to benga na Kanam nzamba ko sepela mais ozo le tia no ozo tala batu moko bazo pesa ta message à Congo te peuple ko bika ndenge nini bolingi Congo za la libérer na façon ni il fait biso tout na ba pasteur na ba politicien na ba musicien bato tout ba s'impliquer pour na to sauver Congo il fait biso tout to tia maboko to longola haine. So we because on a boketu yambo. Oh,
nzela nga moko tokutana na Congo po awa nga na yo nzela moko te to libéré na mboka nafutelaka mpe ndako te yo soki okóma inde na ngai ozosala émission ya 20 minutes 30 minutes salelaka ndambe bato ndenge wana epuis bovandi bozotala bango mais peuple moko nayebi te peuple bouta wapi bouta wapi bino peuple congolais bouta wapi yango moni tolekaki mpo petit frère Yuri Moutia Farbi a opé sa message Kalaté. C'est bon, ça, c'est merci. Yaya, biso tout au s'appliquer. Et c'est sur Makambo, Okala, ba théâtre, ba musique, au journaliste, Moga Trali Moutakala, bino tout bon côté qu'on partage. T'as la peuple n'engona. Peuple n'engeni nizambe nangai. Moto simba ba kisi ne ba set na à côté kala Moutakala, bino boko tala. Est-ce que rien à voir na bitumboto? Mais bon, partager ba makamnet ba beti ba tonangola makilo ezotanga c'est ça on a besoin de jouer rôle mais mutumoka za normal lobe atikali mutakala boza ko partager boza peuple ya ndenge peuple na bouta wapi peuple congolais bouta wapi tout changer tout se repentir lelo ezalaki premier épisode tozana bino na greffe international ya ebi bato tout o balandi biso nzambe abatela biso to continuer ba vidéo en direct o ba na Facebook o bazana ba WhatsApp o bazana siko komi 2 minutes 3 minutes au bois 2 minutes 3 minutes au bois 2 minutes kokote na bato na Inikin isa ISC soko oyebi ndekolo moko aza étudiant na Inikin ozi WhatsApp na ye après sope ya balinga musu bokote kotini na bango ba message ba SMS WhatsApp tolingi ba élection na ba Rwandais te bokote na Insta bokote na ba ife kokota ti na ba bekolo ka ba lycée Motema Piko ba lycée Kabambar ba bosangani bokote na mo bekolo bato o bato ba na mo ba portable bozu ba téléphone na bango bozo tini na bango ba message ya mobilisation pour avant le 23 décembre te biso feto ya bonne année na Congo. Ah oui. Non ba Congolais ba kufe belé libanda ba Congolais ba zo kufe belé na 4 ya mboka na biso cette année toli ya bonne année na Congo. Merci mille Seigneur Dieu tout puissant le créateur de ciel la terre tata nzambe pe mao ezali ayo soki yote mais tozana force yote pesa biso makasi na bitumba o Seigneur toyebi ki ero baza ko évoquer ba komo na biso pa ba faux pasteur o balingi ba Rwandais ba vanda na tête à pays na biso et pas ba marabout et pas ba indien partout na ba set ya mabe tata nzambe bundela biso bitumbo toza komona te na yebi ki boko ya nzela moko boko panda na nzela samba na beleli na kombo ya bakoko na biso ba papa Kimbangu o akokufa kilo bakokisaki na mabele depuis akufa na kati ya bitumba o ya Congo balemo loto ba forbe chebe ya bandiko na biso to bakufi ba arma tungulu ba rosimu kene chimanga ba papa rosimu kene chimanga bolamuka na batombo bokangela biso aridi polite kaname na gorge tosi tomoni elongine se pasuki akomi mikaka bandeko bazana maluku kata 28 personnes ba tia bango na fausse commune bato tout bazana ba fausse commune bobima déjà na batombo pour to proclamer victoire ya Nzambe
victoire ekozala ya diaspora te ya peuple congolais te victoire ekozala ya Dieu tout puissant namona na Yesu Christ victoire ekozala ya papa Kimbangu akomona kitokoli tobundi bitumbo mpe tolibere Congo totonga Congo na biso tant totikali etikali tant oyo tozonga na mboka na biso to créer ba société to créer ba emprunt pour tobikisa peuple congolais tolongola peuple na biso na kindumba tolongola peuple na biso na motema mabe tolongola peuple na biso na koinana peuple congolais azali peuple amour peuple ya nzambe le peuple le plus pacifique au monde lelo na gentil na biso na bolamu na biso banguna bato bazalaki pamba batoka ba libanien bendien ba sénégalais ba malien ba chinois otomonaki ntango Mobutu azotonga stade Kamano ana parler du peuple na moyo komona chinois te babimaka na butu lelo chinois akomi kotekela peuple congolais mikate banga akomi partout akomi obeta congolais non nzambe eli grande humiliation tata nzambe pardonner biso pesa biso deuxième chance opesa biso première chance le 4 janvier 1959 tosengi no pesa biso deuxième chance tozonga sio na bozoba te tokobata ya Hollande. Écoute la YouTube. Bon, tout ce qui wana donc voilà. Oh, tout ça qui n'a pas pour la lelo. Oh, tout ça qui n'a pas pour la lelo, yango wana donc tout ce qui wana na nika ko annoncer que na novembre oyo na kasi to kozala na marche ya munene na kati ya Bruxelles na le 3 novembre. Eza ndenge tosololaki na milulu oyo ezalaki ya le 13 octobre na Paris ndenge tokutanaki biso nyonso wana ba combattant nyonso mais loko ezali likambo ya ba combattant te donc diaspora mobimba ndenge tokutanaki na le 13 na Paris basengi ke marche moko ya monene ezala na le 3 novembre prochain awa na Bruxelles kaka mpona kobunda bitumba ensemble dans la même vision pour nous benga na ba occupant donc loko na ngana bakisaka yango wana to suki awa pona lelo mbote mingi esika bezwami à la prochaine occasion ciao ciao.